Ebongo coronavirus ekosila o ekosila te? Ekosila. Episode 7. Boma ngai mpe, okoboma ngai lelo mpe, oboma ngai mpe lelo. Ah, boniko, oh, omer otya na seko, oyebi teke makofi na yo mpe ezosala mpasi. Mama na ngai. Nakozongisa, mère, nakozongisa. Tala, toyokana, mère, toyokana. Koyebisa na motu teke ngai moto natekelaki bino kimbringo, ngai moko nazwi. Tobongisa na malembe. Kokima te, Mbendo, yaka koboma ngai, kokima te. Mbendo. Mama na ngai, makambo nini oyo na milukeli? Oh, ngai Mbendo nasengeli kimia, nazala na kimia. Soki bayebi ke ngai motu natekelaki ye kimbringo wana, Nzambe. Docteur, docteur Mangole, docteur Chance, docteur, docteur, nakosuba na bilamba, docteur. Eh, eh, respire, Mbedo, Mbedo, pema, pema, pema. Voilà. Sikoyo oyebisanga nini? Docteur, eza nango ngai te lai, docteur, eza ngai te, docteur. Namoni na libanda bato batondi, bato nyonso bafandaka na lopango babimi, bazokima, balobi o oh, Kasika mobali ya Ntoya azwi coronavirus. Ah, basui kaka wana, hein? Batangi nkombo ya mutu te. Oh, yo olingaki batanga su nkombo ya nani? Te, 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 docteur, émotion moto ekomi osala nga boye, docteur, ezaka émotion te, docteur. Respire, Mbedo, calme-toi, calme-toi d'abord, calme-toi, kimia. Bon, sikoyo oyebisanga, yo omoni Ntoya na Kasika? Ah, docteur Mangolin, quartier mobima bakimi, ngai nde naye kopesa bango lisungi. Ntango nakoti na ndako, nakuti ye mobali azokosola lokola ntaba inche inche, mwasi avandi na ye kaka bongo. Na ye natomboli mobali na ye, nalalisi ye na mbeto, nalalisi ye na kiti, napangusi ye so ezalaki na monoko. Nalobi na mwasi: "Sikoyo yo banda kolela, ngai nakei koluka bato ya riposte corona." Donc osimbaki ye? Natomboli ye, basoi na ye ezwi nga na nzoto. Nalobi ete nabikisaka Sika. Yaka, toke nanu kuna esika bazwami. Lopitalo na biso tozali kotraiter bato ya coronavirus. Kala te awa ngai nauti kosolola na Kasika na Ntoya, mwasi na mobali. Kotia tembe te, docteur, aza na coronavirus. Bouti bongo kolanda eteni ya sambo ya manaka Nini esila te boye. Manaka malengelami na lisanga Rodesik elongo na Nouvelle Société Civile Congolaise na lisungi ya AB Communication. Tokokutana na eteni ekolanda. Ebongo coronavirus ekosila o ekosila te? Ekosila. Mbotama maboko, tokopesa o tokopesa te? Tokopesa te. Bitambula tambula, tokotika o tokotika te? Tokotika. Maboko na biso, tokolaver o tokolaver te? Tokolaver. Tomibatela, tovanda na bandako.